Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bando kia Congo balingaka bazwa ba chance bana mike. Botika bana baninga, Karim Mokonzi na Leketu. Kindoki na bino ezaka deux personnes. Karim Mokonzi Leketu. Bomoni basi ba bimisi bino na zando bi ya bikeko zando agambela pe basi ba yebi bino bokoti na zando tipo tipo pe ba bimisi bino kindo kikana bana mikie ba mama mi bimba ba tata mi bimba kabondo kina bana mike Bobwa ke li leketu mbasu. Kaka po afungoli restaurant. Kaka po azoya na poto na mariage a Karine Mokonzi. Bomeli yombo. Banjombo bandoki babo wayo. Mwana batu. Botale longa leketu. Eza mai mwana mukie. Leketu aza penza mwana mukie. Boza ba koko tingi. Boza na ba age na biso bolingi ka bondoki ya bana mike bolingi boshina chance a Leketu na ya Karine bozo kokate Leketu sambela mwana sambela oza entouré na bandoki bao ba sekisaka wana kaka Leketu bao ba inisaka Karine ka bandoki bango wana en personne bandoki o bayaka pembe no wana ba sekisaka Leketu bandoki bango wana Bandoki, botika, mwana bato, mama na yaza na poto, bokolia na makasi na yaz, asali makasi na ye. Mama na loba kalika moko na ndima, na vifo misala kayo moko, fo pa okontaka na muninga. Karina misala ye moko, me bino siko bokoma ko konte vi na bino kana Karine. Bo misala loko la Karine. Leketu pa misala azaki pembeni ya mami mami ya misali ngapi na misala ya bine komika bondoki ebimiti bokotiti na basinga courant na mona bondoki me ya bine ezavu mai ya ba o balobaka ya ba bintie kwa bondoki ya bintie kwa boye bolala pongite bosuba rasute masuba liebi manase komo bimana matoi na misu dikola bondoki boko yanga noa bomeli yombo na sidi na lobaki atout aller la chine emission na 20h30 botika la te oya kotika la mwasi alikelele oya kokota na emission lelo taza mwasi alikelele lelonde Makambo lelonde bisengo lelo bisengo tuko sepelisa bango penza lelo na bisengo ya Karine bisengo ya sukate botimbite Karine meilleur page botimbite Karine de meilleure chroniqueuse botimbite Karine de meilleure obaloba meilleure chroniqueuse botimbite Karine ndaza meilleure ya Obalobaka YouTubers. Boyebi komba YouTubers. Boyebi komba YouTubers. Te ha? Fendi mwezo ya. Bo mwani bo kangi mitema. Bo kangi mitema. Bo kokite. Bo bimi na mpwasa. Bambembe. Bazo tanga soye likola libala mwinga. Bo koyanga noa. Bo yanga ni deja. Ase soir.